serez la meilleure production du pays. Mais si vous résistez et si vous êtes rebelles, vous serez dévorés par la glaive, car la bouche de l'Éternel a parlé. Tobodé. J'ai choisi la voie de la vérité, je place tes lois sous mes yeux. Je m'attache à tes préceptes. Éternel ne me rend point confit. Je cours dans la voie de tes commandements. Nabandi Motunyoso Ayoki Ndenge Totangi. Le chapitre Oyo Natanga le 2 octobre, tant on a été na Saint-Denis, tant on a na Saint-Denis. Tellement que Zaï Gito, qu'on a joué comme un livre, Maloba Papa Fumalongo, et tant on a tout le temps. Ma maman na batata, koya wote ya nisika o na sali semaine mobimba, ma ponge kata na mamaga. Surtout qu'on a comme des samedi, tout comme à l'élo, de nos monos de na matanga na veillé, na bopang. Ma kamni na wala papa na pino. Do ba ponge kata na si 80 faisant moké. Et kata na l'air nyoso ponge zo kata na. Poni na wote ya bino nini. Et là, on est spécial dans le Labino, et là, on est à Sika dans le Labino, dans le Monamote. Mais là, on est là, moi, Mouké, dans ce pays-là, il y a 15 jours, il y a papa Maïng. Donc, il y a inspiré dans ma tête, il y a préparé, il y a devant ça qui est. Mais, à l'obéla, il y a un bon ami. Mais il y a un bon ami, pas un Zambé. Parce que bana nzambe na baponanela deux sortes. Bano ya ye na bato ya poni. Sikunga zolobela lelo bano ya nzambe o bana kata sale oyo. Bana nzambe. Soto tuni nani azali mwana satana na kata sale oyo mutango la kusabazate. Mais soto tuni nani mwana nzambe biso sto ko la kusabazate. Mais soto tuni siko nani mwana nzambe sala kama kama nzambe na yazo tinda. Kitsa musada ngana kolobela lelo bano ya nzambe soko moni ki oza mwana nzambe donc naza ko adresser na yo na lobaka ngo le 2 octobre ambassade ya RDC eza na l'autre côté ya pont de l'Alma soki pont de l'Alma esalika ka fissure moko na pont wana ambassade ko lomate mais va détourner nzela mais au Kenya l'ambassade là se vendre na il y a kolobani oyo zoleka na lingomba tant que tribune et canalité tout ça la détourne to poni nzela ya kitoko ndenge totangi awa nzela ko to poni eza nzela mo kitoko mais biso moko tozo bebisa yango biso moko kaka to vandi kaka boye to signé kaka to bebisa yango kaka na biso bana nzambe na 80 ans papa lobaka ayebisaka biso avatonga fongisa ndaka za makamba jour wana azalaki wana tozoyembela ye sikoyo azwi maloba alobi bana moko 9 ya mike bayelinga awa balobi papa soko ofongoli kaka temple oyo en tout cas tokokota na liboso na famille na wana tokobebisa nyonso nazalaki ntango papa azolobango batiaki babetaki papa mfuma longo nzambe mundenge papa abetaki mpe mundenge po ayebaki ke bana nde bazali akobimisa biso na libulu ntango ya komonaki ntango nde ekoki akende asakataki chrono tokosenga bolimbisi chrono eyalaki déjà en marche ntango tokosenga bolimbisi tokosala makambusi oyo ya minene oyo bato bakotuna sikoyo makambo yango boziongo mpa ya nani ntango wana sikoyo biso tokolakisa papa mfuma longo mais papa mfuma longo ondire mundenge abetaki ondire bon tala kaka mais natuni sikoyo na kati ya bana nzambe bana kati ya sale oyo puisque bana satana bake kobetela nzambe mundenge bana nzambe sikoyo nini oyo bana kati ya sale baluki mpe satana babeta ne mundenge mpo babungisa lingomba oyo
bana nzambe o bana kata salle oyo toke ko tumusika te o ka tozali awa banani oyo baluki mpe satana oyo abutata wana bakende mpe bamo nef bakende mpe kobetelemu ndenge balobaki lingomba mpo oyo kokufa te tokobebisa ngo mpe te banani donc bana satana baganyaka kaka nzambe akotaka kaka na mawa bana nzambe tozoluka bana nzambe lingombe ezoningana mais soki eningani lelo bato balobaki o lingomba ebebi lingomba ebebi te o tozomona na nzoto moto ebebi me na molimo lingomba ebebi te mais soki mpe tomoni ke lingomba ebebi eza bana nzambe moto abomi yango batatroa te bana nzambe moto babomi lingomba oyo parce que basala yango eloko moko te ntango nzambe na bango azoloba na bango bazokipe te bana satana bazotala babi soki bapesi mokongo tokokota ntango bana nzambe base distraire bana satana bakoti soko bana satana babomi lingomba oyo bana nzambe moto babomi lingomba oyo donc ndenge tovandi awa biso moto bomi yango tosakala biso eloko moko te tokipaka na biso eloko moko te mateyi ya tata na biso apesa biso anyokwami batata papa bamoni mpasi mpo biso tozala bien alobaka mokolo wana nga na mona papa azoya tozoyemba papa azoya azolela mpasi eleki bana moye na vande ya te moye na teleme ya te moye na lala ya te papa azolela siko nyonso nasalaki yango mpona biso biso sikoyo eloko toza nango motema makasi papa Paul alobaka na biso na Mirabeau na 93 etumbu nzambe akoki kopesa koleka akanga yo motema ekoma ya makasi soki nzambe esakanga yo motema ekoma makasi eya likambo ya kitoko eya likambo mabe likambo nyonso yo kozongoka ya mabe eloko edistinga bien na mal balongoli yo parce que motema nyonso ekomi ya makasi bana nzambe na mibeko kutu so tokei kuna bana nzambe kutu na mibeko basimbaka na bango te nyonso to donc tozali komona na Kinshasa bandako eyaki na bagombe wana mona tata na bino moko boye tata moko ya quartier asalaka pa mokonzi aza cuisinier kuna aza boyi mais boyi wana yebi basekret ya ndako ya mokonzi wana koleka kutu mwana mokonzi omona kutu boyi wana mtako ede mwana wana ko tata lo alobaka boyi tata wana asalaka boyi mwana kipakane te tomoni yango na kisasa to vivre yango c'est pareil une église bana satana siko mutu baza o baenvahir ndako ya tata bana nzambe kutu bakipaka na bango yango te nga aza koadrese lelo na bana ya nzambe soko oza mwana nzambe songa minute kalikile na makambo nyonso tozosala bana nzambe bakipaka na bango eloko moko te na mibeko kutu bana nzambe baza na bango te mpo anini basalaka ngo na nko mobeko okoma nango na nko soki otosi eya lokolo osepelisi mutu mfuna asala ngo na nko mpo ozokanisa soki ozosepelisa nani baconséquence eyaka après lelo tozokokende tozopusanaka maleme batata na bamama papa mfumalongo alobaki na biso na bana koreki na 90 awa soki bolingi bokotia pari na mutu botambwisi na bakonzi batata balelo première élection na mboka oyo bana nzambe soko boponi nani soki mama wana leki na kotanga kutu soki mama wana leki mutu mabe yo mwana nzambe soko ozosala nini parce que bayebisaki bino soki bolingi donc soki tolingi tosali soki tolingi awa balobi na biso awa na Esaïe si vous avez la bonne volonté ezalaka nango na biso te lokola na mokana na nga bafrançais na mokana na nga naza na ndako na nga opense meme na ndeko azangi te yango na lelo élection premier tour tovandi calme mais so balexi biso papa mais bana nzambe
Et là, on va comme on a bien noté. Papa le bali kamoro te ko asala ine kaka ja lobi on kana hasard te. Soka lobi c'est que kamori ali. Beaucoup na mokonzi. La prière ici ça brille lobi na biswa. To moni mukindenge ndingani. J'ai soumis le monde à l'épreuve afin que nous puissions te connaître. Papa m'a sali prière. Papa m'a dit si mukili. Pour ba yesu ko yaza nani. Mais pour ba papa faut bana nzambe. Bala sama kasi na bongo loko nino bazana ngo. Mais bana nzambe moyen te. Lelo yo na se kuna papa ke ko bakisa lisusu. Veille-leur choisir dans la paix des responsables dignes de ta confiance qui puissent leur guider. Responsable digne lelo, il y a confiance en Nzambe, lelo bazo lukaye, nani. Na 20h lelo, biso nyonso to ba portable na toye ba nani aleki na premier tour. Allez le 8. Toyebi sikoyo mutu nini ya kovandisa mboka oyo. Or, mukonza mukili oyo alobi na biso, soki bolingi botambusi mboka oyo na bakonzi. Mais sokola tovanda donc bana nzambe elobi nango bana nzambe baya baparese moko bona na mona te. Biso nyonso nanga moko mpe na kati ya boloba te yebu te nanga toza baparese tobondelaka te. Parce que bilei na biso na miso ya nzambe eza mabondeli tobondelaka te basacrifice tosalaka te kaka makambo pamba yango wana nde mwana nzambe asalaka oyo ya kitoko mwana nzambe asalaka yango te to eya loko ozoboma no lere soki ozala likama ya kitoko. Or c'est pas bon na liro monde eza kokende bana nzambe batata na nga bamama na nga nayebi te biso mongo totalaka nous sommes capables de tout, mais tu l'as na biso te. On peut ça exemple pour quelqu'un qui n'a pas na koreki. Moi no te yo ba beta kini pas à voisin na biso. To kena maman Laurence tata na maman na maman ba bota moi na biso na ba bondeli pardon. Na yena on a koreki. Ba tata e ya to kondoto. Prière il y a 30 minutes. Docteur ba moi na osala 2 mois en hôpital. 30 minutes le lendemain. Moi, je suis abîmé. Bana pour le bagage na bête. Oui, mais bazala qui kaniso moko. Mais biso le loi ma kanisa biso ça éparpillé. Surtout pour voir votre maman qui et si vite. Bana nzambe wa pipino. Ngapenda sana ba problème na ngana soumettre na mwana ya nzambe wa piye na kata salala sa musapi. Ça papa dit les akinga oyo lobelaki na peso ba problème nga na zana batata maman a lire mokilezo kendele soki to kovana ka ne to zo kendele boye non makamu nyonso ya kito to lingaka te zoka kana ba répétition to yana na biso te mabondele ya lendi bambuta batia o bambuta basalaka baponi mokolo lendi 4 personnes 3 personnes bonga moke na yaka te pona lendi na mato mais biso nyonso na kati ya salo na sur mabondeli 4 personnes kaka ali tozoluka lobiko te lobiko ozolaka munde wana te batata mama tant que se sacrifier te au coin de ma belle était une ambazo mon appel place au balukité ah on s'est sauté mais tous les canisiers moko de batata na maman ndenge to vandi awa ba monsieur makanisi za na Bunia ba monsieur za na Yougoslavie ba monsieur za soki wapi donc éparpillé ya mwana moyen de ça la likambo bitoko ezali te. Na Esaïe tutangi nzamba lobi na biso même donc masumu na bino comme le quoi makila soki ndeni ya ko bongola yango akomsa ngo pembe
mais biso to lingi na biso ko bongo na te po ba nzambe na ça biso to comme on la laine to lingi te. Si vous avez la bonne volonté, et si vous êtes docile, na kete na dictionnaire na loki mot docile, et le but c'est lui qui obéit facilement. Na zongeli en octobre na lobato lelo, est-ce que tu obéiras facilement? Obéissance facilement. Est-ce que tout ça là? Mutu nyonso bizali la famille na bango, ya ndako na bango, ya quartier na bango, ya kimuziki na bango, to memi une église. Ya ngone lo mozo marché. Solo ba papa na ba lobi na liboso de tout ça la boye. Yo lo koloza na bizalelo ya yo, olinga na mote. Ano kuma ko contaminer mona bandeko. Okene pa mutu ko pesi masengena, lokola za ka faible ya yo ke la ka yo, ale yo za ko manipuler. Si vous êtes docile et si vous avez la bonne volonté à vous aller Cambourg, batata na maman va passer des chance. Le loba est venu mais quoi il est sur la carte de ngoma biso toza mis au coup vite. Maman disparaître dans boue. Toza sur na maman ah maman disparaître dans boue. À quel roi blague hein? Est-ce que parce que les gars disent maman yamana ke non accord na biso na nzambe to ano donc to bongisi ya mote na nzambe na biso il au moins marché te batata na maman toujours on la blague na liro tozo kene bana nzambe de to vandeli papa ko zo su mususuko aloba ki amoso ko tosite na ko zoma kila na nga nyonso tu même ya bébé na ko kende na ye botika na ndengwana est-ce que tozo koma na période ya mote 4 déjà to bagana oui 4 est-ce que 5 rosal est-ce que 6 rosal toujours dans moi minute à moquer papa le bien à saigner le sur bakangili wa et alors kuna maman nilia to benda papa makta zo benda ngana kangili wa mais ngana osa la sacrifice maman sali sacrifice kuna zo benda na kangili wa côté à papa siko yalo wa sibaye ko pese sango papa no vani ozo benda singa oyo kasi papa sacha kweyi kuna na ko banga na so lâcher singa mama ki akweyi singe katani mama ki Liwa au baleko benda nga to tikate yo sala sacrifice na likambo oyo to lokeli likambo te dorle ali bon to yo kanye nga na sala sacrifice mais ba tosa maman il a bandi sacrifice na likambo oyo quand il y a douda on ka douda na maman souffrir to na maman bela maman la bia zawana na maman odili tout na bango mon souffrance biso ko sanaka ko lali pasi mona yoka kilelo tout na bande ko wana paso ba bengi pasi o mama moni or nyoso wana sala donc on a sacrifice ya likambo tozana mo papa mayinga lo bana so papa lota kindoto na 2013 na wewe zo mwana ngai parce que sacrifice va ça et les autres là ça n'ont l'eau monte que va au monde donc sacrifice on a on a tina mon côté papa bon Dieu papa t'es dans joie et alors ouais papa fuma long soit anniversaire le 22 mars azoyi so papa ko lutu nga soit anniversaire na on peut un cadeau ni papa ko lutu na on peut so mwana donc le 22 mars anniversaire à papa, le 21 papa pour lui taper ses cadeaux à moi l'année. À quel moment tout le monde est normal. 22 mars, il est le jour pour jour. 21, le 21 mois. Donc un mois, maman a sauté. Si pour autre, vous avez dit, non, si pour le long way. Tout le monde est moine. Maman souhaite qui
na pas sur mona mona ta anniversaire pas bako inaugurer ensemble la tamba la moko maman sali mikole bela za ko ya so pour la ko ya ka place ko vana non hygiène maman ko yela awezate ya mo maman vana na nda utu na maman la hygiène ya te maman ko ya ko sani nda wanda oh ce qui te zaki na biso ne sika na biso to zui ba na ba bomsa nyonso tout ayene peko mais hygiène ezana moté bana nzambe to mono ka normal na makambo yeli biso le 21 to ko bossa na moka mwa mikolo ala to zongeli tant maman et Maria na tika biso na 2008 izaki na bateau ba kinga banda lelo lisumu na tiki tunaye masomo ya sa consommer et l'équipe doit ça qui avant c'est comme maman parti jusqu'à la décision de normal ka papa firma yego lana mutona ba tuso bakamo pena nengeza pena donc maman suku de bijou là ta soute a kuzinzo to mena kundinzo et les cas moi mi ko la timolinzo to nego azongeli normal ba beauté na yema kamunyo surtout elongwe mama ke yishiko ba o souffrir hein to mona oka ndemona ka parce que bon ndengwana to leli mais souffrance ozana bango kolomola moto moko ko bino ko contacter serial longwe bato ba kufina ntebo ba ebite biso to kufela ya mama ndeko balandani to ebe souffrance wana so ko fela to mona oka ba kufika ke mais souffrance ezana kati ngazole bla bana nzambe na passion nyoso mama moneli biso dorda embolo papa pi ça peut senga li solo moko ba ke pa mama ndenge za to jouer sika na mama bela maman Nelly a fami maman en tout cas merci to jouer pende sika place on to jouer ko to le pas mona ba to so pembe siko ba même on na nenga li solo ya bien maman so ko to moyen ali na parti wana nyoso tout zwango kaka maman Nelly a changé l'homme a siliki na zonga son hôpital azawana bo benga maman bela butu nai na zonga son hôpital bana nzambe to fon la misute sipor elongwe sipor elongwe message particulier biso vous en a ennemi vous en a le puta mingi est-ce que maman kosi parce que place avant qui wana soka vandi kaka na ndako mutu nyoso okena lisono na i mama okanga kisolo kele le côté ça va qui m'banguise et oui n oui ngate mna robia maman mutarobia parce que ba sangonyo se donc no koya gapa na ye siko batu pe bazana n bana nzambe bazana kat bata nzambe kutu ba mais bana nzambe siko ngazolo bla siko bana ya nzambe papa mainga te yake ya batu ya nzambe o baba kia solwa bana nzambe papa ni bane par exemple pesa na nzembo na 5000 binono tula na tandamwe mukolo wana bege na mona na ngati mena imagine ka ba ange na couloir ne ba telemaki pono kuyamba mukonzi
batata babaka zinuma mandoko lutama wo efwa silwa fangulu tata mene fubyambi lusungika ngitu zeno ye mabaza meno enza ya yika yena kwa nindandu batata babaka zinuma mandoko lutama wo efwa silwa fangulu tata mene fubyambi lusungika ngitu zeno ye mabaza bana nzambe bakomeli ngomba oyo bata 3 te bana bakasaka na peke bana nzambe mingi bakota na lingoma o batili bamba na satana salaka iloki yokobo na bimabe babila yoyo wana koyeba bamusiko bata bubulu yetema mibale toza nango jamais ne totambolaka toza na motema moko non likanisa nango moko te yango wana topolisi tout le temps un an moko bake kosigné ti le 22 mama tika biso un an tovandisa yango bongo volonté eza te. Si vous avez la bonne volonté, le quoi est la volonté à monter maman lembi na kene na ngai. Elle qui va anniversaire 50 ans à sa liberté, elle a signaté. Comment on a besoin de faire ça des gens, on a payé. Parce que les choses sont pour moi. La politique. Alors, pour ibana bambungulu mwana nzambe Mikolo
réfléchir. Réfléchir. Ayo que la soka mawala soka mawanaye soka la so mawanaye tangona ne tobiki mais so la so mawanaye te batata na ba mama e kozana biso pasi to ke na biso so musika te to suksi bongo na kombo ya tata mwana pe molimo santo telema to bonde. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas dans la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Be